الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. إلهي فكم من زلة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومن إذا فكرت ندمي عليها عضدت أناملي وقرعت سني يظن الناس بي خيرا وإني لشر الخلق لولا أن تعفو عني. اللهم إنا نسألك بألسن أثقلتها الأوزار وبقلوب سودتها الذنوب فيا من لا يعاجل بالعقوبة ويا من شيماته الصفح أنزل علينا من بركاتك وفيض جودك ما تمن به علينا بالهداية وترفعنا به درجات يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد sima kozok sama tondi epai na kolon Nzambe pena kotato lete Nzambe mosusu oto kosambele na solo azali te ka Nzambe moko mozali siali kolona se peto tato liete prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam azali moumbu na Nzambe pe motinda nina ye na enseignement nyonso to ekozala contraire na o prophète atikela biso ezali enseignement ya sika. Enseignement nyonso to ya sika ezali mbakisa nyonso ezali libungi pe libungi ekomema moto na kati na moto tosengi na Nzambe kolo na molongo wa batela biso tozala te parmi bato bakotaka na moto. Amin. أيها الأحباب الكرام أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو والفضل الخبر وانتهوا عما نهاكم الله عنه وزجر. تبنغ الله سبحانه وتعالى nazali ko recommander bino pe nazali ko mi recommander ngamoko to tambola na kobanga Allah subhanahu wa ta'ala to banga Nzambe la kosong doyoka biyoka yoka maloba oyo ezali ko uta na source te na base te parce que yango ezali ko ya ko tumba mokili ezali ko bebi sa société. Toutaki kolobela ndenge Islam ezali kolobela concernant ba rumeur ndenge ezali ko condamner acte wana ezali acte moko ezali diabolique et satanique. Le fait mutu ozalaka musala na yo kaka oyo nyonso okoyoka olingi o transmettre yango to publier yango nde tolobaki ke non technologie tellement qui est comme avancée et zali ko sala ete batu bazali komi yeba lisusu ndenge ya comme se maîtriser likambo nyonso information nyonso to ekoya epai na ye na téléphone na ye na ba réseaux sociaux to bapesi ye information na matoi automatiquement ye peut transmettre. Allah subhanahu wa ta'ala zaliko kebi salabiso bizale liwana parce que zali na danger munene. Coran yem sibiso na 4e chapitre 5 Coran Suratul Nisa na kati Suratul Nisa na verset 83 Allah subhanahu wa ta'ala webiboy wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf ada'u bihi
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطون منهم. Allah subhanahu wa ta'ala a dit que le 4e chapitre 5 Coran verset 83. Ce qui va nouvelle comme il est pas il a bango. Et ça la nouvelle est rassurante. Et ça dit qu'on rassure bango quelque chose. Ou bien ça dit la nouvelle alarmante. Et ça dit qu'on tirer sonnette d'alarme. Et ça dit qu'on kebisa bango qu'il y a un danger. Et ça dit qu'on y a Adar Obihi. Sans pour autant qu'on réfléchisse, sans pour autant qu'on raisonne, sans pour autant qu'on ait la maîtrise. Adore Obi. Malamon qu'on va transmettre, va propager information. Au bon place, c'est Khataria Ishaat. Danger. Oye Zainango. Oye to Zainango na katena makamoteli barima. Et quand information, on a une justificativité. On a preuve d'un côté. Allah subhanahu wa ta'ala lui walau radduhu ila rasul. Normalement, il fallait qu'il bazongi sanan, bazwa source na ngwe pa in eutaki. Source place on a confirmé que information est vraie. Et la rasul. Zongi se appelé et pas in antoma. Ce que zali et pas in là-bas. A rasulté et pas il a détenteur. Il y a information. Batou o bazali ko détenir l'information à source. À ce moment-là, on cause la éclairer. Et on cause la musique na onye surtout bazali ko ba makambo itali rumeur. On quoi la danger de la société quoi na quelqu'un de danger. Wa hada Abu Bakr as-Siddiq رضي الله تعالى عنه أذلك يبصر بسو في موقف من مواقف النبي صلى الله عليه وسلم نموكو parmi ma conquête ya prophète sallallahu alayhi wa sallam et cause avec laquelle la conquête est Uhud pas danger rumeur batu bazala katika na bataille bazala katika na lutte na jihad fi sabilillah. Mbalomoko bagangi vraiment koboe et gangi mata rasulullah Toma Muhammad yakuvi baba min Toma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam attaque leader ndenge nini bato zaina sima masahaba baokoza tamba yoki ke no mata rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbalamoko rumeur wana message wana epasamaki batu mbala moko e démoraliser bango boyesu bazala na courage ya ko continuer bitumba ezalaki te bango nyonso tu balembi. Abu Bakr as-Siddiq radiallahu ta'ala anhu atelemi a rappelé bango 3e chapitre 5 Coran Sourate Al-Imran, verset 144. Allah subhanahu wa ta'ala dit وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقلبتم على أعقابكم وَمَنْ ينقلب على عقبيه فلا يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Muhammad azaka moto azaka mutindami ya Allah. Wama Muhammadun illa rasul. Muhammad azalika ka mutindami ya Allah. Qad khalat min qablihi rusul. Avant Muhammad azalika na batoma mususu bayaki. Afa in mata aw qutila. Soki lelo Muhammad akufi. Tope babomi ndenge bozaliko yoka rumeur zaliko circuler. Yango de ko demoraliser bino ko décourager bino. Alors mutu oyo akopesa mukongo. Aboyi ko bunda ko continuer bitumba. Aboyi ko continuer bitumba e ko sala nzambe le ko tabo kote e ko diminuer le ko mokote la kiboko ti nzambe. Mais nzambe ako futa
bolamu epai na bato bakozala reconnaissant na eye Allah subhanahu wa ta'ala. Anas ibn Nadr ayoki liloba wana ekoti ye bamoni ye wana bandiko kota na trupo wana oyo bazalaki ya bamushiriki abandiko kende batuni ila aina ya Anas ibn Nadr ayamsina bango alabi idha kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qutila famutu ala ma mata alayhi rasulullah. Soki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam babomiye bino po musulman bozelami pourquoi vous allez beaucoup me décourager? Famutu ala ma mata alayhi rasulullah bino pe bokufa pendant qu'il a le prophète a kufeli. Pourquoi vous allez décourager na rumeur oboni ni le danger ya rumeur ndenge zalaka ko déstabiliser bato bakomi déstabiliser bazoye bakozwa ba responsabilité na bango te mbole mo côté li bango. Anas ibn Nadr après ko ka version wana lobi soki Muhammad babomiye famutu ala ma mata alayhi rasul ayekola musa bango etanga batuni ya lobi na ya lobi ya ana ila aina ya Anas okay wapi ndenge wana zalana to se concerter alobi ila aljanna nazali ko kende na katikati na paradis nazali ko kota la lola fa inni la ajidu haduna hud ngana moni ki apara wana bitumba ya hud paradis za shute paradis ngala sina moni yango mamoka koti na katikati na bango abomi oyo abomaki ena simanango babomi. Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pona ko yakozwa Anas ibn Nadr akuti ba angelu nde bazali ko sukola ye. Bozomona danger ya rumeur ndenge za ko déstabiliser bato soki bato nyonso tu bakangaka maboko bato nyonso baza démoraliser baza décourager mbele baye ko exterminer ba musulman et même bango na liwa soto sala très attention na makamotali ba rumeur mes chers frères mpona ko bwaka mukole ya suka prophète sallallahu alayhi wa sallam akoti tango akende na voyage nocturne na riwaya mosuba alobi prophète sallallahu alayhi wa sallam alalaki aloti na kolota oyo alotaki ange Gabriel amemi ye ti akotie na aye aleki na kote ya moto ya lifelo bamoni mutu moko bazali kopasola ye mbanga kote droite na kote gauche na si bapasoli ye na kote ya zolo ti kote droite na kote gauche bapasoli ye su kote ya misu kote droite na kote gauche ti la likosi et à chaque fois bazali kokoma na likosi côté ya liboso ezali kozonga normal après bazongeli bazali ko continuer yango kaka ndenge wana. Faqala alayhi salatu wa salam ya Rasulallah man hada ya Rasulallah ya Jibril. Prophet sallallahu alayhi wa sallam atuni Jibril alobi ya akhana ya Jibril man hada nani oyo bazali ko limeye ndenge wana bazali ko siye ndenge wana. هؤلاء الذين في الدنيا قد يلقي بالكلمة تبلغ الآفاق تملأ الآفاق الكلمة ما تقول سبيسياليست مزرعة liloba moko kaya muke soki kaka abwaki liloba wana automatiquement epanzani etumbi mboka epanzi makita ekaboli bato liloba kaya muke. Prophet sallallahu alayhi wa sallam alobina katika hadithi zali rapporté na Muslim hadithi ya Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu alobi inna rajula la yatakallamu bil kalima la yulqi laha balan يهوي بها 70 خريفا في نار جهنم. إذا إنا بتوعي بزالكنا نبيزال لي أقول بالله للوبا أقول بالله بيامكي تانو أزولو بالله وانا زاليكو sous-estimer danger nango
azali ko sous-estimer danger de yango azoyo bata rumeur wana azali ko partager ezali na danger munene yazomona yango na ezali ko pamba mais rumeur wana yahwi biha 70 kharifa fi nar jahannam ezali parmi ba biloko oyo kokotisa ye na lola e kokotisa ye kutuka na lifelo na libulu oyo ekosala 70 000 kilomètres pour kokoma na se ya libulu wana. C'est ainsi que Allah subhanahu wa ta'ala azali koloba pour la makambo etali danger ya ba rumeur. Allah subhanahu wa ta'ala alobi na suratu Nur chapitre à la lumière na katkat na chapitre wana okokuta adabul muslim. Comment est-ce que Allah subhanahu wa ta'ala a éduqué biso par rapport à la information de Zouaka na ba auto partager. Allah subhanahu wa ta'ala se référé na makambo salam qui pa Aïcha batu bakoseli Aïcha radhiyallahu ta'ala anha qui asali kobo na moko parmi ba sahaba Safwan ibn Mu'attal. Allah subhanahu wa ta'ala lobi istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm. Na tangu oyo bozalaki kolportre bozalaki kozwa makambo wana na minoko na bino to na lelemu na bino na nsima nango minoko na bino ekomi kopartage. Ça veut dire ozwi yango na minoko ekomi même pas na cerveau na yo po réfléchir na tango ozwi yango na minoko lelemu e transmettre et partager yango ma laysa lakum bihi ilm eloko bozali nango bozali assurance nango te bozali na preuve nango te wa tahsabunahu hayyinan etango bozali koloba bango bozali à l'aise bozali kokanisa ke ezali malamu likambo bozali kusala tamso po ozobeta tolo aosentir na kolakisa ye oyebi teke likambo wana ta mosusu ekoya kokabola mwasi na mobali na ye likambo bozali koformente wana watahsabunahu hayyinan bozali kozwa yango ala légere wa huwa inda Allahi azimun bamakambo wana topartageaka epai na Allah subhanahu wa ta'ala ezali likambo ya riseki te ezali likambo munene très grave nde Nzambe alobi. C'est facile de dire que non, moi si wana sala keikobo mobali wana sala keikobo mobali wana zamu yibi azali escroc asala boy ko panza sango ya moto ko bebisa réputation ya moto alors que réputation ya moto ezali sacré la hurmatul muslim a'zamu inda Allah min hurmatil Kaaba. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi honneur ya un musulman dignité ya musulman eleki sainteté al-Kaaba. Ce qui le loyo sainteté al-Kaaba bokolinga te moto asuye yango moto soki alobi al-Kaaba na ndenge ya mabe ubi alingia sala al-Kaaba na mosquée sacrée ya Makka alingia sala na mabe okoza le premier kokanga jihad parce que va toucher al-Kaaba. Tant le prophète a sali pèlerinage a comme une pèlerinage de Dieu a comme une Arafa a tout ni bango mukolo leleza mukolo ni tozali na mwani tozali na mbula ni tango ba sahaba ba répondre suka na ngo prophète asuki salobi inda dima'akum wa aradakum wa amwalakum haramun ka hurmatu baladikum hada fi yawmikum hada fi shahrikum hada. Beye baete ya solo makila na bino beye baete ya solo ni solo na bino ba bien bazali na no beye baete honneur na personnalité na bino ezali sacré lokola ndenge bozwi mukolo ya lelo vendredi mukolo ya Arafa ezali mukolo sacré. Dans le prophète sallallahu alayhi wa sallam ezali mukolo ya Arafa na mo Arafa
pena katia mboka oyo ezali sacré maka pena katikati sanda oyo ezali sanda sacré ya Dhul Hijja honore ya moto ezali sacré esengeli te banda mbala moko kozwaka kombo ya moto po bandaka kopanza yango ndenge wana na ndenge ya mabe kopanza rumeur po ebebisa réputation ya moto ebebisa bomoto ya moto Allah subhanahu wa ta'ala azali ko éduquer biso ayebisi na biso alobi lawla id sami'tumuhu dhanna almu'minun والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Pourquoi tango boyoka kaba information wana kingandi asali ekobo kingandi aibi kingandi akimi boy kingandi asali boy boy na boy na boy tango boyoka kirango tango boyoka kaba information wana ba rumeur wana comme la kabilo pourquoi bokoki kozala nanu na zone ya malamu te likanisi ya malamu na ndeko na yo pourquoi boko utiliser présomption d'innocence te Islam elakisi biso que mutu musulman avant tout azalaka nanu innocent jusqu'à ce que okanga na preuve que asali eloko la présomption d'innocence dans l'islam ezali na 4 verset 12 ya surati Nuh chapitre 24 verset 12 ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا يوم كوميتالا omitia na place ya moninga na yo oyo bazaliko lobana yo bazaliko panza sangone ya mabe ena sima nango zwa conclusion tant que nano zi preuve te oyo bahada ifkun mubin ezali très certainement une calomnie mensongère et un rumeur oyo ezali fake news verset oyo kitaki pona Abu Ayyub al-Ansari na Ayyub al-Ansari Abu Ayyub azala mosidai rumeur wana panzani Aisha sali ekobo Aisha sali ekobo amosia prophète sali ekobo sali soni boy na boy eyeko koma epai na Abu Ayyub al-Ansari tango komi epai Abu Ayyub al-Ansari abengi Ayyub mwasi na ye abengi ye afandisi alobi ya Ayyub osoyo kaki makambo oyo esalemaki mpona Aisha rumeur oyo ezali kocircule alobi nanu nayoki yango te apesi ye version ya rumeur wana siba nango atuni alobi makanisa ye na ye ezali ndenge nini yo moni ndenge nini na liloba oyo makambo ezali kopanzana mpona Aisha alobi na ye alobi ya Aba Ayyub wallahi inna Aishata khairun minni wa rasul sallallahu alayhi wa sallam khairun minka idan fa huwa kadib. Dans la présomption d'innocence, dans la fraternité islamique ezalaka batu bazalaki koyeba fraternité islamique bazali komelela ndeko na mbondo alobi soki na tali malabu soki na compare Aisha nanga namoni ke Aisha radhiyallahu ta'ala anha alekinga na iman et puis alekinga na lokuma za mwasi ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alekingai ndenge nini ngana kokota na katikati ya barumeur na partager et soki na zongi natali prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam natali prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam natali Safwan ibn Mu'attal oyo bazali koloba ke yende azali moto oyo azali ko yende asalaki ekobo na Aisha nakoya komona ke bangonyo surtout balekio Abu Musa al-Ash'ari balekio na lokumu balekio na iman. Alors comme conclusion je trouve que les ali fake news kadib de Allah subhanahu wa ta'ala yebisi
Naba musulman bolanda kabizaleli Abu Ayyub al-Ansari na Umm Ayyub al-Ansari ezate ke information so ke komeli bino bokoti na kishishi muke bosongeli kishishi na likambo wana vraiment mutu wana ye penza mo selibala ye penza mobali azala mo sina ye tala makambo yeko sa makambo ya son boy na yani boson tamba bi dhanna al-mu'minuna wal-mu'minat min anfusihim khayran bokanisela na kananu bolamu parce que ko kanisela mabe mingi ko isaka na makambo ya lokuta iyakum wa dhann bokeba na ba suspicion na ko kanisela ka baninga mabe na kozalaka ko entériner ba rumeur ezali na preuve à mon côté fa inna dhanna akdhab al hadith parce que ba rumeur wana ezali mamaloba ya lokuta mingi nezalaka kotambola na katikati nango. Mes chers frères, Allah subhanahu wa ta'ala azali koyebisa na biso na katikati na surat An-Nur tozali dans le verset 16 nzambe ayebisi na biso lisusu ayebisi na biso walaula in samaitumuhu pona nini tango boyokaki information wana قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. إذا لي procédure mususo Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi na biso soki tozali vis-à-vis na ba information na ba fake news na ba rumeur oyo tambolaka walaula id sami'tumuhu tango yoki mbana moko oyebisi na mutu wana azali komemela information wana ma yakunu lana an natakallama bihada il ne nous appartient pas ya kosolola masolo ya lolenge oyo ya kobeta basolo ya boye parfois ça ne vous concerne pas eza masolo mosusu oyo tokotaka na kati nango tozali kopanza ça ne nous concerne pas alors que musulman ya malamu prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi musulman ya malamu ezali oyo azala ko s'intéresser makambo etali ete mutu oyo azali ko se désintéresser na makambo oyo etali ete atali atiki yango nde musulman ya malamu min husni l'islam al-mari tarkuhu ma la yani ça te concerne pas etali yote. Et pourquoi vous allez continuer à tirer des fake news là, qu'on continue à propager le kuta, pour être panzabakita, pour être même mabato, même na liwa, et qu'on décourager moto, jusqu'à ce que même na liwa, mosu soudan même les fake news, a piqué crise, tant à piqué crise, soit à vie AVC, soit tu peux même à koufi, à partir de la rumeur les alliés le komoko. Yamabe koleka ndenge Allah subhanahu wa ta'ala azali ko kebisa biso alobi innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishata fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Batu oyo souci na bango majeur ezalaka ko propager ba fake news yakumuna bil isha'at batu wana bakozwa etumbu moko ya makasi awa na dunia pe na akhira. Il y a un danger mes chers frères ozolo bango ozoba ko préserver lolemu na yote na biloba lo babilobela pete ba mona yoke yondo yebi yondo za musulman solo yonde ozali ya solo moto na bose na manhaji na biso ya ahli sunnati wal jamaa ezali ko yebisa la biso foto yebaka ko batela lolemu ne pas divulguer une information, propager une information aux anangos sûreté inja akumfasikun biban naba'in fakabayanu bo s'assurer nanu ke likambo za solo antusibu qauman bijahala soki bo vandi bo parce que vérité za la katetu mahma tala al-layl fala budda min tulu'i al-fajr. Quelle que soit la durée de la nuit,
Vérité a toujours quoi apparaître. Vérité za la kateti bokofana mvula ebele. Bozo e bakake likambo za ki bona simalango mkomusu nzambe abimisi vérité polili. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Natango abo bana ko regretter, boko bana neni ko pesa ndeko wana. Ko kende ko senga bolimbi c'est pas ndeko wana. Ba musuba okokate. Alors avant beaucoup mana leloko wana parce que tango bobimisi eloko anta musu mutu wana okokufa oko réparer ngo ndenge nini mukolo ya kiyama ataduruna manil muflis boyebi mutu oyo azali ruiné qalu al muflisu fina man la dirham lahu wala dinar biso na katikati na barab soki balobi muflis ça veut dire mutu oyo akoya zalaki na commerce na yeme azali na mbongo te azana marchandise te. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi al-muflisu fi ummati man yati yawm al-qiyamah bis-salati waz-zakati was-siyam wala amal as-salih ولكن يأتي قد شتم هذا وقذف هذا وسفك دم هذا فيؤخذ هذا من حسناته ويأخذ هذا من حسناته فإذا فنيت يؤخذ من سيئاته فيوقي عليه ثم يطرح في النار. Tangu bokotele maliboso ya kiyama, mukolo ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akobanda kosambisa na jugement mukolo wana ya jugement dernier na tribunal ya Nzambe. Yo ye mashallah osambelaka 5 fois par jour multazim. Ozaina manhaj al-sunna wal jamaa. Oteaka. Mais oyebi que quelque part obebi sa réputation à moto. Okosela makambo. Yondo zalaki auteur ya kopanza fake news. Rumeur, ishaat. Makambo ezangi preuve. E kozaki perte ya vie ya mutu. To elongola kiena musala, to libale ekufaki. Bakotele misayo wana. Na mukolo wana ezali yawmuddin. Mukolo yo bato bafutaka. Ba aman ba dommage d'intérêt na bango mukolo wana. Allah subhanahu wa ta'ala mukolo wana bafutaka mbongo te. Misala na yo. Mashallah yaki na basiyam na yo, ba iltizam na yo, ba makam nyoso tu ya malamu salaki. Nzamba zozo wa musabisa na nyoso ya malamu ba pesi mutu oyo opanzaki esango ya babe. Et ce qui misala na ya malamu esidi, bazui misala na ya mabe. Balati si yo na sibango babo bwaki na katikati na moto ya life. Il y a un danger mes chers frères par rapport à makambo etali al-isha'at. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim. ونفعنا وإياكم من الآيات والذكر الحكيم أمركم بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه وأنهاكم عما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوه واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. حد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين أما بعد. اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحمه اللهم وارض عن خلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وأنا منهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين اللهم اقتلهم بددا وأحصيهم عددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع المجيب دعوات. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل حزنا إذا شئت سهلا
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.